Aujourd'hui, nous sommes joyeux, contents que cette illustre personne nous revienne, non pas pour faire le deuil, mais pour célébrer ce qu'a été sa vie. Voilà, monde entier, bana Congo, somo totelemi awa. Bocomprendre bino moko, tolakisi amour oyo tozalaka nango na papa Tshisekedi wa Mulumba oyo atika biso. Corps ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba ekokoma jeudi, tokende biso nyonso tuko ya bapapa. Bino tout boza na aéroport, le peuple d'abord. Tokozala wana, tokolakisa bolingo oyo papa azalaka nango na biso. Biso toza baafricain, oyebi yango, tolelaka, mais oyo eza susu matanga te, tozocélébre sikoyo vie na ye. Toza na rendez-vous vendredi na Stade de Martyr. Tokolela na musique. Toyebi ke papa mpa bana olinga musique mingi, alobaki na biso: "N'ayez pas peur, tokobanga te." Nde bomoni biso misato boye, c'est-à-dire ke tozobongisa mbunda. Botuna te esika mbunda ezali, ntango ekobeta bokoyoka kaka. Tokobeta oyo ya biso musique. Tokosenga na population, bafans oyo ya biso, bozala ebele na Stade de Martyr. Vendredi ti samedi na ntongo, donc butu wana tozwi makambo en main. Biso bamusicien tozwi makambo en main, tokolela papa na ndenge ya bien. Toza wana mpo na bino. Toya kolela papa vendredi, tokota na Stade de Martyr. Père de la démocratie.